bondi ma patu nete go go oyo pati go go koinga aja ma pati go ope bondi ma patu nete go. Matondo bandeko balandi ya émission bayindo bola muka mbote mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bokolanda kabiso awa na République démocratique ya Congo mbote na bino yonso bandeko bobi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet pona mbala yoko lisusu émission bayindo bola muka to meseni koloba ekoyaka mabota mabino benanti na se yoko ya koluka kozungisa bongo conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamwa ntango moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alayi na fulu yango moindo alayi bisuka ya dendon yango lelo moindo akomi tena kolata basuvatuma ya tombola moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele iye tonda nkita talantina nesongi ya nzela mfumu kusukia mzala mpanda na ngola mokonzi ya bangunza pe mokambi ya religion africaine otolobi bongo religion vutuka ya mfumu kimbangu batelemeli lisusu na eleko ye po ya kokoba bongo misala ya 1921 talantina manaka na biso ekobenga mabongo baindo bolamuka tokolikia na manaka mabiso maleki to solola kibongo na mai matali bongo jugement ya mfumu kimbango to meka kikolimbola peko talisa ete mfumu kimbango atinda matena Yesu wana eze mwa masolo yeto beti uta bisika yonso yeto tamboli ya sika penzeze lisusu te kasi lalo bomo mesano to lingaki lisusu tolobela kaka bongo inconscience yeze ko ingela epai ya baindo kobanda na ba dirigeant politique kokenda na ba homme religieux te kokenda na ba homme de science bon ti valeur nde joye sika oyo eze bosoto yango ekomi bopeto bopeto jonga nde sima ekoma bosoto oyo ezangi ntina nde ekoma ntina ya ntina ebunga na mitu ya bato tokokoba na yango te wapi soko toyebite sika touti tokokoka te koyeba esika tokomi mpe tokotikala koyebaka te sika tozali kokenda moto ya mbwa yeba esika akomi po abongisa esika azali kokenda esengi malamu ayeba esika auti lelo bahomme de science bato ya mayele baintellectuel liboso ya sango yebango nde babundisi ya yambo mpo nini bangonde bato bakotelemelaka sango ye kotuna biso mituna bankoko na bino basala nini oyo azali kotuna ngai motuna bankoko na bino basala nini ye pe moindo lokola ngai bankoko na biso batambolaka bolumbu bankoko na biso basalaka nini apart liboka apart bwato bankoko na biso basala eloko nini yo ti apart bwato apart liboka oyo bankoko basalaka yo intellectuel avec 4-5 diplômes yo osali nini ata bouton osali te formule ya kosala fufu yango bankoko batika bankoko bakutanaka na kokoso na bibale yambo bakata nde bazwaka inspiration basalaka bongo bwato bankoko bayebaka pondu ekokatema na mbeli te pondu esengeli batuta nde esika kani basalaka liboka yo lelo na bakokoso yo yo okutani na yango osali nini yambo osala kutu yo kosalaka te mondele soko asali nde yo osaleli lelo moindo maboko bakata moindo akoliaka te akolobaka te po aloba esengi balobela ye po alia esengi balesa ye po atambola esengi soko bamema ye yonso ye tokosalaka lelo esengi loposo pembe aya asalela biso e okokamwa basusu mingi baintellectuel bakotunaka biso bino banda bovutuka esi bosali nini
pour biso tolanda tokoliki abozalaki na babi amba ya ya ba Kristo botikala kotuna na ino te pasteur na bino asala nini tango tokendaka na betelo professeur aze kotangisa yo na ino totikala kotuna te professeur yo ze kotangisa biso yo sala de janine mais soko vuva moye ilelo po ya kolakisa bino mokili botuni ebino lisanga ya vuva mo esi bosali nini bongo soko elembo ya kokeleza ina ino epai na yo oyo okangemi na christianisme lelo tolobi na ebandeli ya masolo na biso ba anti valeur nde ezwei esika tokoliki ya lelo mingi oyo ezeko sepelisa biso ba kongole oyo ezeko kopreokipe biso ba kongole yango te realite ya mokili ya bato ekosalemaka to ekozwa esika kaka be na mboka ya binconscient na manaka moko elekaki na mikolo euti koleka soko na sanza ya avril totalisaki bino lelo bato ya ntina bato bazo na valeur na mboka ya biso eze bato balali basi ebele eze bato bakopanzaka misolo na masanga eze bato bakoyembaka bango epai ya bamusicien bango nde bato ya ntina lokumu ya mobali ya malonga mobali aze na bopikiliki fuatanga basi oyaleki baleka soko jomi na mitano wana aze mobali ya solo mobali ya solo ya ntina oyo akoumelaka mingi soko aze na bolingo na mwasi mobali ya solo okombo eyebani oyo bakobwakaka kopanzaka misolo na bamindule na badirigeant politique pozala un bon dirigeant soi-disant esengi bayembaka ona banzembo esengi ba danseuse bayaka kopakola yo fwengi na elongi wana nde dirigeant politique ya solo bato bazwei ba poste ministériel mpo ayebi kokosa bato na français ye wana elongo bani azala bongo ministre to pe mokonzi ya bato mpo ayebi kokosa na français basusu bazwei ba poste ya ministre mpo ye nde ayebi komobilize bakuluna soko esengi bapoliticien babima libanda ye aze na facilité ya kokumba ata 500 kuluna mpo babuka yango mpo barekompanse ye bapesi ye poste ya ministre awa na mboka oyo république démocratique ya congo babougumestre bazali kotambola na bakomine bawenze na bango salite solo epola bamama expose me bango bazali kozila mbongo ya tike na pokwa awa na république démocratique ya congo tokoloba te mpo soko olobi babomaka bato toloba te mpo soko olobi bakolimwisaka bato me totunaka bino bato nyonso ye bakufi lelo banzoto nyonso yeze lelo na bamorgue balobelaki makambo te tokobanga liwa kasi tokokima yango te moto na moto lolenge abotama ndenge pe nkufa na ye ekomama kaka mokolo olelaki nge na maternité nde pe mokolo nkufa na ye ekomamaka basusu bakokufa na mai basusu bakokufa na moto basusu bakokufa na accident basusu bakokufa na malade basusu bakokufa na masasi e moto akokima liwa zete me banti valeur ezwei esika na bomoi ya bayindo bougumestre aze na ntina te asenir environnement yeye azei kokamba mpo ayebi soko bakofinga président de la république gouverneur non plus ayebi te fo asala mosala mpo etali ye te soko bakofinga bakosaprendre alors na président de la république lelo moto nyonso ayebi kobongisa te mpe déjà ayebi kofuta batravailleur na ye te dopita ayebi kosokipe na bayeye azei kokamba te bougumestre commune ekutu etali ye te mpo chef de l'état nde azei koboma mboka nzoka soko tozongi nini ezei kobota inconscience na kozala ya bato bonzambe importe soko tozongi na mokili oyo bayebaka nzambe ya bapaya te
mokili ye bayebaka christianisme te islam te bouddhisme te yango mokili ya bokasi ya baindo yango mokili ya pyramide d'Egypte yango mokili oyo balobaka Afrique première grande puissance yango mokili baindo basalaka peinture yango mokili baindo basalaka ya bango ba boatu yango mokili baindo bamelaka mai na bakupu ya nord yango mokili baindo basalaka bien biso basalaka na biango posa mokili wana sans ba religion étrangères mokili wana sans bonzambe ya bapaya bato ye bakotunaka soko bankoko na biso basala nini me na mokanda ye bokendaka kotanga soko biblia na bino Moïse ne grandit en Égypte me tango akei soko pa ya bo père na ye soko Jetro na Madian yambwaze ko pusa na tango balobi nzete peli soko moto mokanda wana bino nde bo maîtriser yango koleka biso balobi mongongo ya lobi Moïse ôte tes sandales car ce lieu est très saint. Ba sandale wana zwa ki wapi. Joseph bateka kaye bolumbu. Mpo balobi, bilamba na ye nde ba pakola kasoko na ebwele, po ba zonga na yango, epa ya Jacob bake ndakola kisa eke, nyama ya nkanda alia ki mwana na ye. Ba somba kaye, bolumbu, motaka. Bongo bilamba, ya lokumu ye, Joseph alataka na Egypte utaka wapi. Balobi tolandaka bana Israël na bashar moto ayebi kokela char aze bolumbu balobi pharaon zalaka komela mai na kupa nor moto ayebi kosala kupa nor aze bolumbu to amboma banzoto ya ba pharaon abiso tela elo soko nyati Egypte banzoto wana eze naino ba mumi wana eze formule ya formule yeto ambomela ba kor ya ba kondina biso moto ayibaka ko sala formule wana za ki bolumbu te quand la raison perdue tout est perdu lokola to bungisa ki ntina yon se komi pamba on ne construit rien de bon dans une fondation mal assurée fondation na biso ba yalelo eze ya ko tenge batangi si ba indo nini pepo ba sala nini Baye bakei na politique o baze komi kumi sawa to landaka na betando ko defile tongo ti poko ba politologue politique na bango communauté internationale il faut ya ko musunga me ya bango li banda ya mboka biso ba africain pe to y participaka point d'interrogation bia no pa ina bino bande ko balandi nzoka biso lelo Toye yi na courant contraire tolobi sans fumu kimbangu Afrique et ko s'en sortir te. Toze ko tambola bena bilaka ya fumu kimbangu. Tolobana bino mbalombala na bilaka ya Yesu nanya vivaka yango. Nous serons la tête et non la queue yango Biblie elobi na bato. Ah soko ah, Jésus nous serons le plus que vainqueur et tale bele ya ba poésie. To vivaka nini lelo République démocratique ya Congo toze mi tout mikila. Soko na ba kalesyon ya tombola ba indo baze ko wela wana tozemi tuto mikila bango bale inzoto ya ngulu ba bwake liyo mikwa makoso o tango mosusu ba kolingate ba imbo na bango balia ba bwake pa ina yo toze ba tete to ba queue bango balia soko nzoto Soko za kanzoto ya nyamanini yo babwa kila ko bisuka moko ya minene ya bulbo baloba bisuka ya dendo. Mena baye baboko la pe ba dendo awa to mona bisuka ya ngondenge wana te. Oze tete to zeke. Me fumu kimbangu ala kaka. Fumu kimbangu ala kaka. Bokonzi ya president Mobutu. Ko uta na ino na independence. Fumu kimbangu nde bala kaka. Independence. Malgré ça, la ka hypothèque. Fumu kimbangu ala ki. Pouvoir ya président Kasavubu. Ala ki pouvoir ya Mobutu. Ala ki ya Moïse Kabila. Ala ki ya président Kabila Kabangelelo. Fumu kimbangu ala ka. Sangoye. Ala ka motangi si akoya.
Nesongiadi la fumu kusukia muzala mpanda na Angola. Mokobi misala ya 1921. Nsiku mia semono anza. Mayele ya sike kuya. Fumu kimbangu alaka. Sika wabino moko botala. Nabilaka ya Biblia. Oyo ya Yezu. Na ya fumu kimbangu. Biso baindo. Tozeko se retrouve na isika nini. Bilaka ya Jezi. Alobina baye kolina ye. Mingi parmi bino boko sili sa ko parkourir ba vira samaritain te. Nga ina kuya. Moye kolinini ya Yezu. Azele lona bo moi. Ayakate. Jésus va revenir bientôt, bientôt les Rosoko 1900 ans. Akoya kakakate. Bilaka ya fumu kimbangu na ya Yezu, biso ba indo toko viva kana bilaka ni. Ingeta, bandeko bokomela kibiso, bino boze na ntango te bolobela makambo ya fumu kimbangu po bana na ye bankoko na ye eglise kimbangiste eze na ino wana bango nde baze na monopole. Te. Te. Soko bolobi bongo boko kenda mopanzi ya realite. Yen fumu kimbango po atelema. Lokola molobeli ya loposo moindo. Azwa ki misala yango. Na tata mwashi na ye, na noko na ye, na nkoko na ye. Soko makambo ya bonzambe. Fwe kitana be na makila. Yen fumu kimbango po atelema lokola lisiko ya baindo. Ye azwa ki mosale pa ya nani. Te. Mokili ya molimo. Eze ko fonksyone a temps réel. Kolande la bilembo. Kolande la moto ya mabota ya mosuni. Ndeze eko lingisa. Moli mo superye. Ekota na libota moko ya mosuni songolo. Wana mikolo eko ya toko tia penza tablo. Nabino bandeko balandi boko tanga siku miyase mono anza. Oyo mokili ya molimo. Epesa elembo. Epa ya nesongyanzi na fumukusu kia mzala mpanda na Angola. Potokoliki ya boinga eze eko zinge la mwa baindo mwa tro. Mokili kerema kina liloba. Bato bandimi. Amen. Ke la limer soa. E la limer fi. Amen. Eko milo kwa mwa teatre. Moto anga bandiko loba. Nzete zala. Nzete zali. Mena nobo tunate na soko ba miliard de spesi ya banzete yeze na mokili oyu. Tango kaka nzambe yangwa lobaki banzete zala. Banzete yango mwge bandiko ponama. Ngana mi banzete ya avoka. Ngana bi manzete ya manga. Ngana bi manzete ya mangusta. Ngana bi manzete ya momboa. Ngana bi manzete ya kaju. To, moto abandaki ko sala ndaze ko prononse. Nzete ya kaju ebima. Nzete ya lidame ebima. Nzete ya lingolo ebima. E moto azaki kaka beko loba. Alobine pendant 6 jours. 7e jour alembi ya pemi. Mais soko toke un peu plus tard kaka ben na Genèse wana boko mona ke balobi un jour ya nzambe égale 1000 ans ya biso bato. Et alors c'est supposé soko balobi nzambe asala ki mokili na 6 jours na ye c'est ki asala ka mokili na 6000 ans ya biso bato. Et 6000 ans wana boko loba nzambe asala ki kaka koloba asala ki be koloba pendant 6000 ans. Te mituna wana boko tuna te, po babangi sabino, soko tuni yoko zwali boma. Ndi makaka na yo moto yoki, koluka komona te. Te siku mia semono anze ebisi biso, kondi meze ko tia elikia na eloko na moto, tona likambo yo moni keze solo. Boni boni toko ozala na yo lelo na butu, na ebiso lobi yaka na kopio mosuni ya njoko. Na zwe yango wapi. Motoze ko de fali pa ya 200 kasilobi ala kio na kolukela o 10000 dollars son batere pe yo ti elikia c'est de la folie na ye moto ala ki na yo moto ti elikia bino mi bale bo bimi bato ya maboma mi bale me yango sikawa e sika moindo atila ka foi a espera kana lola moko ya dessin telelo na ba kolo na ba pasteur na ba soko ba mwalime soko ba imam ba évangéliste ba archbishop ba titre yonso ye ba mipesi na li felo moko ya dessin oyo ba dessina caricature mwe diabolo moko ya moindo aze ko zwa ba indo na fourche aze ko bwaka na moto atina moto
tokoli ki na bayo yo pe bakotia ka bango na moto za ka be bayindo na ba dessin ye basala soko komi na paradis kuna ba angelu yonso na mapapu kuna pe na lifelo ba diabulu bazena na mapapu me kuna ze mapapu lokwa ya ngembo si kasoko tokei na paradis na lola kuna nde mapapu ya pigeon e ba angelu yonso mindele basantu yonso lelo tango bosambela ka tata nzambe kaka deja na makanisi bino moko botia ka ye nzambe ango mondele mandefu ebele kitati na se tango ze ko loba abram yo moko osali forme ya abram mondele mandefu tina se e sala makabongo na ba religion soko bolimbisi na bara se yonso e pa ya ba chinois ba japonais ba coréen soko baze ko lobela ba santo na bango ba yebi ke ba santo na bango baze lokola bango loposo pembe soko baze ko lobela ba santo na ye yebi ke ba santo na ye baze lokola bango eze ideme na barab tango baze ko lobela ba santo na bango na ba biki si na bango ba yebi ke baze lokola bango kaka be yo moindo bankoko na yo bandoki nasambela nabele la bakoko nanga ngai na yebi misala ya bankoko nanga bongo yo yebi misala ya Abraham bi senta yo yebi misala ya Noé tolo baka yango mbalombala Noé tikala bolumbu na se akwiti liboso ya bana na yeko bina tomo so bankoko na yo ya baindo batikala ko sala yango te po bayebaka bolumbu ze sacré me ye wana yo prefera ka ko belela Noé Abraham. Quand la raison est perdue, tout est perdu. Le quoi la tobungi saka bonzambe, to koma bisalelo, biloko ya bato. Yango mokila moli mwekanise la kabiso, na 1921 kote le misan fumu kimbango. Molobeli ya bato, na manaka maleki, to tangela kibino jugement, yan fumu kimbango. Tango batu nye, est-il mvuluzi? Oui, ingeta. Makamu isi osali, osala kiyango na kombo ya nani? Na kombo ya nzambi ya mpungu. Bande kwa eglise kimbangiste, lokola bo rekonetaka responsabilite na bino. Ya kubungi sabayindo, bozonga. Boko tatone mwa mingi, ata lelo boze ko luka ko bali sa histoire biblia mokanda ya bayindo te tango bino bo diembili na yango esika balobela Noël na bango soko ya le 25 même pesa la kasoko biblique te bino bozwi date de naissance ya papa di alungana bo komisi yango Noël kune esika balobela ki Yesu bino bolobeli papa di alungana Yesu nzokande même soko tozongina na vraie version na judaïsme mwana oyo balakaka mobiki si ya Israël Emmanuel Dieu parmi eux Jésus Christ c'est combo soko surnom ezalo kwa bayanke ya quartier vemoko combo na ye soko Vienzuzi na boyanke na ya komi Zefondo akomi Django eze surnom ba pesaka Emmanuel Jesus Christos metango bino pe bozwe yango bokeyi ko mamika yango na komba papa di alungana nzoka nde boyebike tango yonso bato bazeye kozwa kombo moko to prénom eze colonisation oyo to domination ya molimo moko likolo ya molimo na bino voilà bozwe kombo ya Yesu bokole na kombo ya papa di alungana domination lelo bokomi occasion ya libunga ya bayindo bambuta bazen lelo na eglise kimbangiste bayebi makambo ye mena susi ya kobanga soko nkangu na susi ya kobanga soko ntintani na susi ya kobanga soko juke baze kondima peuple noir
oyo nkoko na bango akenda kosalela mibu tuku misato na boloko baze kondima peuple wana akoba na pasi akoba na pasi malgré bosembo bango bayebi malgré bosembo oyo bango bayebi vérité eze vérité mokanda oyo biso tende to komi bango église kimbangiste nde bazwaka déclaration ya kiré Jean-Marie Vanop ba recopier yango na mokanda na bango ye papa diange nda tikalaka kokoma yambo bazonga na mokili ya molimo le soleil apparaîtra wana ya décembre 1999 page 10 te na page 11 bango église kimbangiste soko ba recopiaka makambo ye so parce que bayebi ezalaki bosembo na libala ya mama kama pasiko kuna na Belgique wana na 97 bitumba ebimaka entre bango ba kimbangiste tokolimbola mingi te po tolobaki tango balobi kire Jean-Marie Vanne Paye asengaki amona responsable ya église kimbangiste nde abandi koloba na ye ayant constaté le dégât le kire amer et consterné s'élança dans ses langues et dit réquisitoire. Regarde, ce que vous avez fait, c'est triste. Avec cela, vous vous dites kimbangiste? Non. J'ai connu votre chef spirituel. On était retrouvés un jour ensemble au palais royal. C'était un homme d'une autre nature. Ce que vous avez fait là ne reflète aucunement sa façon d'être. Avec ce que vous avez fait là, vous ne pouvez vous revendiquer de Kimbangu. On voit que vous ne le connaissez pas. Yango lelo tolobi pe na bandeko église kimbangiste soko bolobaka yezonde atinda fumu Kimbangu. Vous ne le connaissez pas. Ndenge kaka kire Jean-Marie Vanne palobaki na bino. Kimbangu était un nom violent. Kimbangu était un nom violent. Yango to ebisina bino baye boze na sentiment politique boze ko utiliser kombo ya mfumu Kimbangu mpo ya kobuka mpo ya kojokisa kotangisa makila Kimbangu était un nom violent. Kimbangu était un nom violent. Tango yoze ko kotinda bana ya bato na kombo ya mfumu Kimbangu babima na balabala batangisa makila yeba ke yoze ko sala mosala ya mfumu Kimbangu te maloba na bango eze na nguya me bazalaki violente azalaki na capacité ya kobima na ngonga moko na boma aze na kashona na katanga abonani na Equateur amonani na Beni amonani na Bunia kasi atikalaka kokima boloko te 30 ans na boloko malgré pouvoir yonso ye bazalaka na yango bati na tono basoudé bakutie libanda ze kote ya 120 fouets na tongo, 120 fouets na midi, 120 fouets na poko. Afanda na kasho, ya 1 mètre carré na mai ya mungu. Bako yoka ke kuna tomona kiki mbangu waze yiko te. Mandimi bako bete pe lisusu nzoto fimbo. Atika laka kolimu wana boloko te. Abuka pe boloko te. 30 ans na boloko. Fumu kimbangu. Le plus puissant. Il y a un prophète yonso yebaya na mokili. Balobi, awa kure Jean-Marie Vanne pendeze kokoba koloba na bandeko ya église kimbangiste. Alobi, nous l'avons bien connu puisque nous l'avons suivi depuis 1921 jusqu'à sa mort. Bato yo balandaka fumu Kimbangu banda 1921 te na 1951 tango atiki mokili ya mosuni
Sika wa bato yo balandaka ye de près bangonde bakomi koloba. Nous avons beaucoup de documents sur lui. Vous savez, il était jeune et beau. Il portait un ruban blanc autour de sa tête. On a des photos de lui. Tant que vous allez le méconnaître, sachez-le que l'Afrique ne s'en sortira pas. Wana Mondele, wana catholique, ndaze ko rappeler sikawa bandeko ya église kimbangiste. Tiré catholique, sikanda komi ko rappeler bandeko ya église kimbangiste. Tant que vous allez le méconnaître, sachez-le que l'Afrique ne s'en sortira pas. Ce n'était pas un homme ordinaire, c'est un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Aya qui spécialement pour yako biki salopo son abiso yango na bandeko yope bazé na ino koloba fumu kimbangu ya ba Congo sango ya ba Indo ya ba Congo ba Congo nini po ba Congo ya lelo ya ba Congo ye tozé ko mona soko combien de kilomètres awa fluya ya 1885 fui à dépendance nzoka ba Indo fo bazala indépendant. Tango yose ekolobela fumukimbango lokola mobikisi ya ba Congo aux inspirate po moto yo balanda ki de près a uti olobawa puisque nous l'avons suivi depuis 1921 jusqu'à sa mort 30 ans ya fumukimbango na bloko bango pe balanda de près mais ye wana kei koloba Azalaki ordinaire te, c'était un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Votre race. D'autant que vous avez dit que vous avez une tribu, guerre tribale, vous avez dit que vous royaume, vous avez chef coutumier, yangote avez associé à vous, vous avez dit que vous Bundela tribu na yo soko kozwa kiti ebonga ya kichef coutumier la ta soko liputa la ta soko mposo ya nyama simba soko nkau ingeta zwa tribu na yo soko neteni nini kamba kolobate oze kolobela kombo ya fumu kimbangu bo limite mosala na yete le kimbangisme n'est pas une petite religion sikabino bato boloba église kimbangiste Awa moto alandaka fumu kimbangu de près, bato balandaka fumu kimbangu de près, banda 1921, te 1951, balobi, le kimbangisme n'est pas une petite religion. Balobite, le kimbangisme n'est pas une petite église. Tango bino bomiti, loko la église. Église est kaka fruit, il y a christianisme. Bondi maboze paroisse moko ya catholique. Yango facilement bakoyi ko bengana bino na kowe communauté ecuménique des églises. Balobi le kimbangisme n'est pas une petite religion, c'est une de grandes religions du monde qui s'inscrit dans les grands courants de pensée dans le grand courant de pensée. C'est une religion au même titre que l'islam, le judaïsme et le bouddhisme. Mpo ni église kimbangiste boko mate religion au même titre que le judaïsme et l'islam, même le bouddhisme. Cette Bible que vous lisez, les lobos égotis, il y a confusion. Mais mon dé la kose kakabino, il y a yébi mokanda biblia, et c'est mokanda ya colonisation. Mokanda yéba katela ba indo makolo, mokanda yéba katela ba indo maboko, Bakunda baindo mobimba badiembika ba bazeye ko sala pique-nique na pique-nique wana bazeye ko lia komela bazeye ko tumba yo moindo yambotoko banaino na manaka ye soko na zeko beta nkota yoko na bandeko bazene teni ya roji bati langa lo yembo moko ya ndinga pemba kalunga Pasi ya lolenge kani, ba indo ba monite. Oyo na bino bandeko balandi, na bino bandeko ya eglise kimbangiste, na bino bandeko yeboze ko sala guerre tribal. Pasi ya lolenge kani, ba indo ba monite.
kolanda bongo toko zonga wana ndako ya mosala poto koba manaka na biso. Et c'est pas si bandeko balandi. Bouti kolanda ba illustration, il est un serein à l'oyembo wana. Bomoni ba indo mosusu déjà dit qui
makolo masili, maboko masili, motesi bodie mbikiye, botumbili susu po nini. Botumbili susu po nini. Ba misala ya ndenge nini bankoko na biso basalite. Batinda kiyo quantité ya kautu okokisite bakokata maboko ya mwana na yo pe bapesi yo olia yango. Tolakisa bino nzungu ya ba esclave na mwanda village. Lolenge kani bazalaki kolamba ba esclave ya baindo. Oya zeteti balambie bapesi bandeko na ye baindo balia. Oya koti ya teti ya kobo ya kolia, ye pa zemo suni. Oyo basusu bakoli ya lobi, akokota na nzungu lobi. Nga ina yo moindo. Nga ina yo moindo. Pona intere egoiste, to trahi lo posote. Bandeko mosusu bazeko komela biso na YouTube, tango mosusu po zeli kangu ya mondele moko, tango mosusu po zeye soko bon ya mondele moko quelque part azeko koma de n'importe quoi au vu aussi de tout le monde mpo ba mona yende ayebi kokoma de fait que yo zeli kango ya loposo pembe de fait que yo ze soko mwana mosala ya loposo pembe po tango mosusu soko velo ya mwana ya ye bukani apesi yo kumbeli mwana naona ndako tango mosusu po berso na ye bukani lokolo moko apesi yo keyo luki ajuste asude penza ozwe ntango ya kolobake mondele nde bazi ya development ya loposo moindo mondele nde mobiki si ya baindo oki soni to vraiment. Ou s'en prendre na yo moko lobito sima lobi mokili ko corriger. Cette Bible que vous lisez n'est pas la vôtre. Vous venez nous apprendre le christianisme, mais c'est nous qui vous l'avons apporté. Nous voulons apprendre le kimbangisme, l'église kimbangiste. Mokilize na posa y apprendre le kimbangisme. Baboyi Biblia, po bango ba yebi. Eze na ba verse ya roi Leopold II kota kota mokanda oye destabilize ba indo. Mokanda oye bomi afelika. Bino boze ko kumbe la bango ango bo bengi bonzambe. Boze ko tala. Lobiko ya bato boze ko kamba. To bino boze na ino ko tala intérêt égoïste. Bonzambe, christianisme pa ya loposo pembe soko judaïsme na bango. Yango etongi mikili ya poto. Yango installé stabilité na mikili ya poto. Yango sali na ba nation na bango lelo ba grande nation. E pa ya baindo. Bino bande konanga ya église kimbangiste. Bo embrasa christianisme. Fruit na yango. Kamba po etongama badon bandimi befo ba pesa quel que soit ba difficulté ya bomo ina bango ingeta basala mbeka po lipambolie ya est-ce que boze ko mona penza ke lipambolie ze na bankango yebino boze ko kamba réellement bino bakambi bo mona ka penza ke kombo ya Yesu nde ko kangola bandimi na bino sokote kasi bobongola message. Tango bo recopier makambo ye na le soleil apparaîtra. Quelque part vous êtes ko reconnaître responsabilité na bino. Soko catholique azena posa apprendre le kimbangisme. Soko catholique azena posa apprendre le kimbangisme. Boni boni bino boko koba ko simba mokanda ya colonisation na ebele ya mabote ya baindo eze ko landa bino. Na ebele ya pasi yenkoko na bino amonaki. Po boyebi yango. Mpo nini kolia na komela ekangi bino monoko. Mpo nini kolia na komela ezipi bino miso. Mpasi yeba indo baze komona bino bondimi bozipa miso.
Vous êtes incapables de vous unir. Namonde la yebi que centre d'accueil namon koto. Makila moko soko royalement bo développa ka bonzambe. Bintérêt éphémère biloko ya mpamba nde kabola bino. Wana monde la rappeler bino yango. Soko boko boya alobaka yango avant. Poni ni bo prouver bango le contraire. Ba yebi ke ba conflit na bino na ko wela biloko ezangi tina ebandaki kala. Mais tout ce qui se passe actuellement au monde, la montée du chômage, la crise de la société, la crise de la foi, Kimbangu a tout prédit. Yonso oyezé ko leka lelo na mokili. Désordre politique, désordre religieux. Soko toya chômage, crise de la société, crise de la foi. Fumu Kimbangu alobela yonso. Mpo nini tolo babose mbote. Metoze komona yango lelo ba homme politique yonso niveau de titre de tolo bate niveau de titre de tolo bate basé pe na ba foi posé na ba ministre pasteur ba premier ministre ba fidèle ya ba église. La manifestation yonso eko se déroule kana na ba église mingi na catholique mais ba kumbi nini mpo ya bolamu ya bato bazé ko kuka ko fan de sika mon côté po baloba mpo ya bolamu ya peuple congolais tel est le 21e siècle peuple congolais azé ko somba sous vêtement ya tombola azé ko somba mikwa na wenze tango na lobi mi kwa na ko balancer le bino ba image poni ni to mituna te soko christianisme nde bonzambe universel na mokili Yesu sou christianisme etongi e bimisi ba savant. Nako kele la yamabele na bango. Nako zanga milona, nako zanga richesse. Baze ba grande nation. Epa inabiso ba indo. Na ebele ya bomengo, iye zingeli mabele na biso. Na ebele ya bomengo, iye zingeli ba zamba na biso. Ma inabiso. Toze babola ya yambo na mokili. Biso ndeto kosambe la kakoleka. Lelo, okoleka balabala te, 10 à 15 églises. Lelo, bato bakomi kosambe la tolo na se, makolo likolo. Lelo, bato basusu bakomi kosambe la mokongo na se. Tomona bato mobimba basala soko, ministeri ya bitumba. Bango bako bunda kakaka. Bakela na bademo na bango. Banda ba banda ko ligote bademo. Soko bakangi na 9h babwaki dans le lieu aride to ebite soko nanya kokenda kofungula bango dans les après-midi mpona poko ali susu bakoligote li susu ba demon mosusu babwaki na bisika bokauka bokenda komituna tango mosusu bokobwaka ka ba demon wana na bisika elongo bani yango bakobota kambuma facilement. Pour ce que ça a dit, c'est que bikauka, lelo ba demon fo basile. Mais bota la mboka oyo, ba église ezalaki na ino te. Bota la bo moyabato. To lobaki yango ne bandeli ya manaka na biso. Moindo wana kelaki. Amisale laki biebiso ezalaki na biango posa. Sans christianisme, moindo asalaka quelque chose. Sans islam, moindo asalaka quelque chose. Sans bouddhisme, moindo asalaka quelque chose. Mais les lois avec christianisme, avec bouddhisme, avec islam, moindo observateur ya mokili. Moindo ayebi eloko asalate. Ngai na kolikia. Tango na ino beglise botami lokwa mayebolelote, pasi peza laki lokwa lelote. Bondumba peza laki lokwa lelote. Milango peza laki lokwa lelote.
phénomène chez et ça qui le quoi les lotes. Mais à force il y a l'église kokola le quoi mayebo, bondumba, mpasi, minyoko, malade, nkufa. Mais les lots, y a beaucoup de koloba, banti valeur et c'est qu'on joue bisika na bon moyabato. Biso tokoli kia tango lelo ba kontina biso bazeko komona mombongo ya ba cercueil ndenge komi na République démocratique ya Congo tango mosusu ezalaki esika epesa bango ata mwa ndambo ya conscience to ya mortalité pa ya baindo lelo ba pompe funèbre koti te na ba quartier ya mike mombongo ya serokei eleki na mombongo ya fufu ministère ya santé azeko tuna ministère ya santé azeko tiaka mpo nini na secteur na ye mkufa eleki mpo nini soko ya zalaki conscient il y a qu'au fin de son environnement. Tango moni, bato mingi bazé ko koufa na malaria. Tango mosusu ne sika bazi la moustiqueur imprégné, o eze na ino poison. Mpoka ka lisusu na peuple na ye. Biso to koliki ba ko kai ko fanda na ministère d'environnement. Malaria ko uta na bosoto. Yo environnement. Mosala na ye zeni. Environnement sur la soko na gouverneur. Gouverneur sur la soko na ba bougoumestre. Bongonde mboka se développaka. Bongonde mboka et se développaka. Moto na moto et sikaze a bongisa. Moto a joui tiyo ya toilette na ye. Abimisi na balabala. Potango bako finga président Kabila. Ba nyeye ze nanzila. La RDC banyez ndenge zeko koleka na balabala bongo ba chef de riz bongo ba chef du quartier bongo ba bougoumestre tata ke lui li kolona se atia ki ba angelo nantina lalo na bato ba kayina christianisme approfondi ba yebike ba sambela kanzambelo kola biwelewele to ba kosambela na christianisme populaire. Eloko yonso, oze na posa ya ubala. Hey, yawe, na sengi yo mwasi. Oze na posa uzwa mosala. Hey, yawe, na sengi yo mosala. No. Eloko na eloko, eze na molimo yoko sadrose na yango. C'est ça la spiritualité. Eze na anjelu mobimba. Aso kipaka na mabala. Eze na anjelu mobimba. Aso kipaka na mosala. To na misala. Eze na anjelu mobimba. À ce qui n'a pas d'intelligence. Et c'est un ange loup mobimba. À ce qui n'a pas de sagesse. Et c'est un ange loup mobimba. Mili mona, mili mona, mili mo tata keli li kolona se abimisaka katinae au service de l'homme. Lokola boyebi na bino bonzambete, okokota, osengi mosala, pa ya yawe, osengi libala, e pa ya yawe, osengi soko misoro, e pa ya yawe, osengi soko lobiko, e pa ya yawe, osengi mabota, e pa ya yawe. Oyebite ozeko kanaliser lo sambo na epai ya nani christianisme populaire bonzambe ya wenze ya lipombo oboebeli ntina te soko nzambe akabola kibongo yango mokambe ya mboka euti kala roi zalaki na mbanza Congo me roi me Congo zalaki monene ndenge nini. Mais c'est là qu'il n'a pas gouverné. Oyo tango senga ki masolo, moko na moko, azeko defendre, eteni ba pesiye, bako kouta nana roi, po ba pesa rapport. Lo lenge moko lolo. Un seul président, plusieurs gouverneurs, ba gouverneur, ba zeko kamba ba bougoumes, même au salé ko salama bongo ba bougoumes, ba zeko kamba ba chef du quartier, ba chef du quartier, ba zeko kamba ba chef de riz, mais lelo ba chef de riz, ba chef du quartier, ba commissionnaire be ya mapango.
toilette sopa nyei na kati ya balabala etali bangote bazen antina na yangote bango bazai ko zila bayoka lopango moko etekami to bazai ko linga koteka mpo bango basala commission ba bourgmestre bazai ko landela ba mapango baebi lopango yo mokolo na ngwa zala kate il y a des cela soko 30 ans mokolo na ngwa ya kate basaleli yango commission na bourgmestre na ba chef du quartier ba teki ba joye soko 30,000-40,000 dollars bati na ba poche mpo ba kolobela président Kabila mpo ba kufinga président Kabila bon ti valeur énergie ya ba kondi ezeko bima na bisika elongo banite ba bimisa énergie mpo ya kobiki sa peuple mpo ya kolobela peuple bazie makasite ba député ya majorité to ya opposition et si kanini bomona bango ba telemeli ba salaire ya ba fonctionnaire et si kanini omona ba telemela ba salaire ya ba militaire ba yeba kobatela ka mboka et si kanini bomona ba député ba lobela salaire ya ba policier bango bazwaka ba salaire 2000 fois plus que ba policier soko na ino bango moko basé kokoka kofuta te ba chauffeur na bango moto azwa kasoko 11,000 à 12,000 dollars na parlement zé kofuta chauffeur na ye 120 dollars matangi saka mwana tango mosusu na tasok o ya kofuta ka 1600 dollars ya Minerval tango mosusu azé na bana mine mais des fois zé pe na retard ya chauffeur ya 3 mois botala motema mabe ya bato. Tango président alelaki aze même pas na 15 personnes à rosala na bango biso tokoli ki soko biso peuple to za la conscient to linga ki to biki samboka ye to linga ki to biki samboka ye mais lokola na christianisme e ko rendre bato ata mokolo moko te ba conscient lokola na islam e ko la lisabe bato mpongi ya kozila ka be lola oye ko existete ya kozila ka yakobanga ka soko be lifelo oye ko exista ka te bato batikali ba inconscient libela bato wana baze ko koba ko exploiter moto moindo diviseur premier régné ba oye ba koti na pouvoir ba susu ba keina opposition ba komundisa ba oye baze na pouvoir basala be échec balongate nzuka tango boze ko tia bango ba croque en jambe basala be ba échec nanya ze ko futa le prix mais e peuple petit peuple pour bino ba opposant tango boze ko s'opposer na pouvoir en place bino ba futa kabino et bino ba ko futa kabino et bino soko boze na posa ya ko bimamboka à la seconde bobimi bino ba mbongo misolo ko uta kalibanda bino boze na ba mesure ya clémence na ba douane na ba service belebele boko futa ka misolo te mpo ya statue bino boko defendaka etant ba opposant boze na ba facilité belé ntango boze ko luka peuple soko boze ko luka pouvoir en place échoué nanya kofuta masumu peuple mais bobosa ni bino pe bolonye loko yo tango bino pe bokokoto ba oyo bazelelo ba ke in opposition bango pe bazeko tia bino bakal bino pe na tour na bino bosala malongate e komili kelemba etika la bongo na bamboka baindo pouvoir oyo kotaka basusu ba ke in opposition tango ba oyo wana bakokota ba oyo bazalaki ba komi ba opposant peuple aze kola tabe mataba peuple aze kola la nzala peuple aze kowele la bisuka ya dendon na bawenzi politique a divisé pour mieux régner soko kaka na mokili ya loposo pembe e kozala kaka bongo lelo toze kolanda soko ba opposant communauté internationale MONUSCO aloba akoloba nini banda fanda na mboka na yo alobanini yo zeko zila
peuple mon sous soya ko komimisa on a libulu mais Afrique et ko la moka bena ba africain République démocratique ya Congo et côté les mabena biso ba ba congolais. Moto akolongwa libanda ya kosalela yo azete. Moto akobongisa mabele na yo azete. Conscience. Le loto ze na monde numérique. Ba pays yon soze premier na nime, na numérique. Ba ze na coltan ta. Ba arme à destruction massive. Ba ze na iranium ta. Mais ba ze kondima yo moyindo kufa. Mpo bango ba zwa coltan. Basé qu'on dit ma cocotte sa bagueur na ma belle na yo pour bango bazwa soko gaz bazwa soko uranium bazwa yon so yé basé na yango posa et pa ina yo erre au pauvre et pa ina yo prier sans cesse té tozé ko tendre main na ba dirigeant politique le loto zé na gouvernement d'union nationale opposition à côté majorité basé wana bo yebike. Bokota ki wana po bosala eloko te. Bino bandeko ya majorité, bozala ki be wana, po na bentero na bino, po boyebi bako sa prendre na chef de l'État. Yango bosali ba biyonso ye bosali. Kasi bo meka kozwa conscience. Boyoka na ino mongongo ya religion africaine. Boyoka na ino mongongo ya bangunza. Oyeze ko yebisa bino, mitema na bino ezangi mawa. Mpobo zangi bofumu kimbangu. Soko bozongi na enseignement ya bonkoko na biso. Boko yeba ke mokonja zalaki moko mpo ya bato yonso. Le peuple ya fin fon soko abeli. Mokonji pozo wa kimia fayo ka peuple wana komi malamu. Mkufa yonso zalaki kokota na mboka. Zalaki kotushe ya mbo mokonji. Bongo bino. Bongo bino. Bozé ba konzi po ya kote ka mboka. Soko tolobi bo eboke bisi na mine mission. Soko tolobi bo eboko benga butu mo bimba po boke bisa biso. Ya kimpa vita. Tango bazé ko ti ankoni balobi. Soko lobi kaka. Makambo yonso sakola ki eze lo kuta. Tolongoli nkoni. Ayanola ki bangwa lobi nzoto oyo. Mposo oyo ze putulu ya pamba. Na minute moko to mi balé. E diki na yango. Kasi boko tumba mosuni, boko tumba moli moté. Ata lelo bokani ko kanga, boko kanga be mosuni. Kasi boko kanga moli moté. Kasi soucieze boye bako sangana. Mpo mondele ya gagné bino na politique na ya diviser pour mieux régner. Lisanga ndinga pemba kalunge ze ko embela bino tolingana tolingana loposo mwindo tolingana soki tolingani biso na biso nguya na biso ekozonga soki tolingani biso na biso nguya na biso ekozonga. Tolingana, tolingana, loposo mwindo, tolingana, soki tosangani, biso na biso, mapamboli ekozonga. Tosangana. Bosufu to kabwana na mokolo mwalelo po etandweze ngonga. Nakotika bino na mongongo. Yandinga pemba kalunga. Na bino bakondi. Na biso peuple. Soko toko sangana. Nde sika bokasi na biso. Eko zonga. Kime mfumu kimbangu balongo peba nkoko. Ezala na bino tokutani na posu ezeko ya. Pona manaka isusu. Matondo mingi. Thank you.
Déclaration commune ya Bangunza. Biso Bangunza ya Fumukimbangu na kati ya religion africaine. Kolandela bizaleli ya Église catholique na nzela ya Sainte-Côte lobi boye. Utombo kana biso ezui bonsomi. Tozo kende na 57 ans. Église catholique emi pesa ndingisa ya kokamba bayi politique na makanisi pe mate ya maye mautaka na Vatican. Nde na bongo Maso matambo la kamala mute na bokambemi bwamboka. Miso na biso yonso ezali komona lolenge Église catholique ebundisaka bakambi ya mboka. Banda eleko ya premier ministre Mbuta Lumumba bayinisaka ye epai ya peuple lokola basalelaka ye campagne ete azalaki communiste pe satan likambo na bango na bakoministe ezali wapi? Babundisa maréchal Mobutu na politique na ye ya recours à l'authenticité na eleko ya réconciliation nationale na conférence nationale souveraine. Alors, boyebi ke Banque mondiale pe Fonds monétaire international bato ba déstabiliser ka monnaie na biso. Conclusion ya conférence nationale ezali wapi? Depuis Mouze Kabila a kotaka Église catholique esungaye ata mokolo moko te. Kaka ko bundisa ye na ba déclaration na bango ya mabe pe lelo na eleko ya président Kabila kabange Église catholique bazalaka kaka opposant ya makanisi ya malamu na kotiaka mobulu na kati na mboka yango conférence nationale souveraine kino lelo
oyo na dialogue Senko asunga RDC atambala moko te. Est-ce que rassemblement ezali IDPS yango moko kaka to regroupement ya ba parti politique? Est-ce que premier ministre Bruno Tshibala azalaki exclu na IDPS avant to après le 19 décembre 2016? Na mabongisi ya accord ya le 31 décembre 2016 azalaki to azalaki te? Ndenge azalaki totuni motuna, est-ce que azalaki na ngambo ya opposition oyo bazalaki na Union africaine to azalaki na opposition ya rassemblement elongo na IDPS ya limité? Senko basilaki mayele ya bosangisi bayi politique yango babwakaki éponge bazongisi kiloto charge epai ya mokonzi ya mboka po ete anome premier ministre pe bata la likambo ya président ya Sensa kouta na opposition non signataire ya bakor ya Union africaine rassemblement pe mokonzi ya mboka akokisi lolenge basengaki. Lelo bazwi lisusu ndingisa epai ya nani po balobela likambo ya premier ministre? Est-ce que Senko bakoki kotalisa biso lelo plan B la bango ezalaki penza nini? Est-ce que Senko ekomi parti politique na ngambo ya opposition? Pona nini balukaka tango iso makila ya bana mboka etanga na eleko oyo biso bangunza ya mfumu kimbau na mabele ya bakoko toboyi yango po ete RDC eza eta laïque? Tozongisi bino na mokanda ya Biblia oyo botangaka na lisolo ya Salomo na basi mibale oyo bawelaki mwana boyeba ete mama kolo mwana aboyaki bakboma mwana na ye. Kasi mwasi oyo ya moyibi lokola azalaki nkolo mwana te asepelaki bakata mwana. Ndenge moko na bino lelo lokola population ezalaka ya bino te, bino bozalaka baye ya Vatican nde bolingi makila ya bana mboka etanga. Kasi biso bankolo bato bangunza ya mfumu kimbangu na kati ya religion africaine na kobundela bonsomi ya mboka pe mabele na biso toboyi makila ya bana mboka etanga lisusu nde na bongo tosengi na bino bayi mboka bolamuka botelema pe bofungola miso na bino bakosa bino lisusu te po ete maesenko na bato mosusu ya limete bazali kosala bazali koluka bolamu na bino te pe bobosana te ete mondele asalelaka mingi na ngambo ya opposition. Sima ya le 19 na le 20 décembre 2016 nde emonanaki ete ba revendication nyonso bango basalaka ezalaka mpona bolamu na bino te kasi mpona kowela bibonga na bango nde na bongo bobima na balabala te bozela kaka tokende na ba election. Bazali pe na mbongo ya koya kobongisa mboka oyo te. Na yango toyebisi bino bana na biso bozala tranquille boyoki ma oyo etangami ezali solo mbeba na biso ezowuta na bakatolike na yango bobima na balabala te botia desordre tozila tolanda kimia yeko ya kaka nde yango wana bana bozala tranquille botika desordre oyo toyebisi bino botosa yango bolanda mpe yango tolobi boye Congo ekomi neti mutu nyonso akomi mokonzi banda basango babandaka kala na bakompani na bango oyo basalaki na bamindele ti lelo eza kokontinue me banda lelo abu Oh, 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 oh
Je suis un peu plus grand.